Makila ya Rossy na ya bandeko nyonso oyo bakufi suite ya barbarie ya regime Kabila. Ndenge Rossy asengaki biso, ndenge bandeko oyo bakufi mpo na lokumu ya Congo. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba cité pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette La Fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Bon, nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Salut fidèles internautes, comme vous le savez bien, toza awa na messe ya Rossy ezalaki prévu lelo le 16 mars 2018. Toyaki awa mpona kotala comment est-ce que baye opposition na baye ya population congolaise oyo bazalaki vraiment nsima ya assassinat ya mort ya Rossy ezalaki le 25 février 2018 na marche oyo esalamaki contre transition sans Kabila. Et déjà ndenge bozali kolanda tozali nsima na ngai déjà tozali awa na Notre-Dame, mais c'est banda bientôt là tokota na kati tomona ba différentes personnalités oyo baye na ntina ete ya kohonorer to ya korendre hommage na Rossy Mukeba oyo azali moko ya ba combattant oyo babundi vraiment, bundaki vraiment makasi bitumba ya le 25. Derrière le caméra, je suis avec Shadrach Disquare de Ensemble Naye. Tokota na kati mpona kozwela bino ba image ndenge toujours na souci ya koservir bino. Merci. Po gouvernement ya Kabila, gouvernement illégitime, gouvernement illégal ekende. Sango alobi boye que tokolemba te, tokotika te tina victoire finale. Eza choix na bango, naza contre te. Comprendre? Mais mingi mingi question Moïse, il faut solola na bato ne ba expliquer. Ne biso to ba descendants ya 13 parlementaire, ba descendants valable avec Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ozo comprendre? To expliquer na bana 5 ans na bana 10 ans. Idéologie histoire ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Omona bana 10 ans ba expliquer dans la Etienne Tshisekedi. Bango pe bata Jésus faut za musala wana ba expliquer ka Moïse aza nani. Comprendre? Biso sikoyo toya na contre courant, mais bango baya koexplikaka Moïse aza boye, Moïse asalaka boye, Moïse aza na projet boye. Mais biso na ngonga wana bana Congo bakosepela mpona kolela musée. Tokolela musée na campagne oyo, tokolela musée. Yo ozoyoka ba révélation, yo oza presse oyeba makambo. Oza kaka mwa ba flash kaka. Nga napupolaka te, nga aza molobeli ya peuple, napupolaka te. Bato balambaka ba malewa bakende pupulaka ba moto ba mbabula kuna, ngai napupulaka te. Ngai naza molobeli ya peuple, naloba oyo eza vérité. Nalingi te batuna nga makambo ya Moïse, ngai nayebi Moïse te. Bozalaka na esika Nalobi ngai okobimisela nga photo moko te nafandi na Moïse te. Bato na ye boliaka na bango esika Nalobi ngai natikala kolia, natikala kolia na bato, ozowanga na kovo. Natikala kolia na bato bato ya Moïse te. Politique eza kolia te, bato baliaka baliaka na pouvoir. Moïse alia na bato ya pepe na bato ya pouvoir balia. Nga natiki kosala na bato ya pouvoir. Mais l'alliance donc Moïse azobangisa bino na UDPS quand même. Moïse akobangisa UDPS te. Atie mbongo ebele déjà. Nalobi boye. Moïse akobangisa UDPS te po Moïse aza considéré lelo un bébé opposant. Oh, Moïse azobangisa parce qu'il a à réunir déjà opposant presque nyonso aujourd'hui. Bon, nayebi te yo banani obenga opposant, banani baza opposant, nayebi te ezoko engagé kaka ye. Comprendre? Nga nakosala autopsie opposition. Eza dégâts. Ce n'est pas le moment. Eza moment te. Nakopesa bino na banda tanga campagne nakosala autopsie. Nayebisa bino nani aza nani. Ngongo na ebeti te. Yo osakaka to malanda? Hein? Yo koni to malanda na baje? Na ba campagne électorale bato bakoyeba autopsie opposition. Nani aza opposant, nani aza opposant. Bato bakoliaka moi, bato ba recruter bango déjà depuis Katumba Mwake. Bato baza na ba salaire. Epai ya Kabila baza na salaire chaque fin du mois. Yo bien opposa, onatanga bango. Zala calme bana kini bakosepela. Les chouchous du peuple. Mongongo ya bana Congo, bana Kisasa bakosepela. Donc makambo ya Moïse mema yango na ba G7 na ba AR na ensemble wana ebimi wana. Donc même mwana 10 akobanga Moïse te. Pourquoi candidature ya Moïse Katumbi? Moïse ata atie candidature na ndako na ye, so natie biliba na ndako nde nakobeta ye. Ah. Nazoyebisa yo. Eza makambo ya Congo, eza makambo ya mboka, eza makambo te ko non moto wana aza boye te. Otie pena tosala pena ozwi cantine na ba papier duplicateur. Toke pa na bino na palais. Wana na Kinshasa ou bien na Congo? Nalobi partout. Moïse akoki ata chef de rue. Toye na rue wana. Tobi bana balabala na bavote. Ye explique makambo ya yebi. Nga mpe na explique makambo wana yebi. Totala bavote. Nazobanga lobi Moïse asomba yo parce que bino boopposant congolais boza kaka. Voilà sikoyo problème na bino ba journaliste. Mpo na bino bosala bosala wenze ya ba ya ba politicien. Nga naza vendre te. Naza vendre te. So nazalaki ya vendre. Na nga nazalaki naza na pepele. Comprendre? So nazalaki ya vendre na nga nazala kabiliste. Naza vendre te. Donc bolongola makantalite wana meme bato oyo bake kota Moïse bake te basomi bango te. Eza conviction na bango, eza choix na bango, bamoni ke non ye aponi na ye kosoutenir Moïse. Basombi bango te, kozala complexe te ko nde bokomisa Moïse kwa milliardaire moko boye eloko te. Atala mwa eteni ya mbongo na ye, eteni. Comprendre? Moïse ana mbongo oleka Congo te. Naleki UDPS candidat candidature ya UDPS ou bien candidat ya UDPS akotelema devant Moïse Katumbi te. Mwana mboka ifo koloba. Nayebi yo boye. Bayi mboka bakolanda. Naloba vérité. Soki lelo batie Félix candidat président de la République, akobeta Moïse. Soki bazwi nga batie nga candidat président na compte ya UDPS, dégâts Moïse akobetama. Ba révélation efandi ayo oyebi yango te. Omoni Bible so omona bomoko livre moko ya mokie, mais makambo eza na kati eza dégâts. Makambo efandi ayo efandi ayo oyebi yango te. Te Moïse babengani ye te, eza démocratie. Mpo nini oza so moto azosesi ye asali ensemble kuna, babengani ye na ensemble. Nga nazo na mettre point de vue na ngai komi babengani Moïse. Bino mpe ba journaliste il faut bo amoni bosaka ba recherche. Comprendre? Bo comprendre que bo comprendre que ndenge nini opposition ezotambola. Moïse aza na lolenge na ye, azosala politique na ye. Mais soko bano comparer Moïse na UDPS, eza erreur grave. UDPS a 36 ans. 36 ans d'existence de vie politique. Olandi nga 36 ans. Yebisaka parti nini eza na 10 ans d'existence. Parti nini eza na 10 ans d'existence. Alors aujourd'hui, aujourd'hui politique est dynamique. Au Moïse Katumbi a réunir jusqu'à 100 milliards de dollars pour asseoir. Kobanga 100 milliards te, eza calcul. Alobi na projet de société na ye, aza capable de mobiliser 100 milliards. Eza mabe te. Bato bamona yango te ke ono Moïse azwi 100 milliards wapi te. Alobi na projet oyo aza nango, soki bapesi ye gestion mboka akokobimisa 100 milliards. Olandi nga, akobimisa 100 milliards, eza mabe te. Bakokotia mpe nani ndeko mosusu alobaki nini 36 milliards awa asika mpe ke ye akobimisa 36 milliards comme budget mboka noe. Eza ba idée, eza calcul, eza travail. Donc idée Moïse alobi ke il peut mobiliser pour le compte du Congo 100 milliards, c'est normal parce que Congo c'est un pays riche. Donc richesse à Congo est produire 100 milliards na kati intérêt mboka. Ça c'est normal. Donc et quand vous savez honorable toutes nos questions. Sima ya Bokabwani ou bien sima ya Moïse pour réunir ba opposants na Afrique du Sud. Tomoni pe Félix Tshisekedi akutani na Vital Kamerhe, akutani na MLC, basali communiqué conjoint oyo bapublie ke bakotambola sikoyo na bomoko. Mpo na yo ensemble wana ndenge basangani wana omoni yango boni? Est-ce que bondimi sikoyo ke Vital Kamerhe akotrahi lisusu te? Te, nga nalingi te ogénéralise yango ndenge omemeli yango wana. Nabolaka si. Comprendre? Nalingi te ogénéralise yango ndenge omemi yango wana. Donc lelo ezali bakutani basali point de presse sur une situation. Alliance moko esalemi na kati. UDPS esali alliance na UNC te, UDPS esali alliance na MLC te. Mais ba acteurs bakutani basali point de presse. Donc ozwa point de presse comme une alliance te. Alliance esalemaka au moment opportun. Basali alliance. Olandi? Sikoyo soki alliance esalemi, c'est alors sikoyo question koya. Est-ce awa bosali alliance eza malamu? Est-ce que aboutir? Est-ce que ba traite bato bakotrahir yango te? Ça c'est une question à poser au moment ya alliance. Mais sikoyo alliance esalemi te, comment bozobeta olobi? Omoni nalobi boye, nalingi te ba journaliste bomema ba acteur politique na mwa meli melo. Félix alobi te asali alliance na INC. Félix alobi te asali alliance na MLC. Basali point de presse pour analyser situation politique actuelle. Baanalyse yango, basali déclaration, eselimi te. Wana alliance moko esalemi te. Siko bino bomemi question na côté ya alliance yango. Moni ntango otuni Kabund, est ce que alliance UDPS sikoyo endimi MLC to UNC, akoyebisa yo non. Ndenge benga mpe nakoyebisa yo non, parce que alliance esalemi te. Donc alliance soki esalemi, bokoyeba nature ya alliance wana. Ça, c'est république. Alliance moko ebatamaka ezalaka te. Na 2011 tokendaki alliance, toute l'opposition, c'était tout autour du président Etienne Tshisekedi. Alliance esalemaki. Deuxième alliance eyaki mpona tenance, tokendaki na Genval, parterre nyonso, tout baparti produit soki ezalaki wana. Alliance esalemaki eye comprendre. Donc nalingi te bozwa Moïse Katumbi na ndenge bolingi bozwela ye wana. Aza libre et c'est démocratique, asala plateforme na ye électorale. Programme abimisi ya 100 milliards, selon ye eza normal. A projet a Congo e réunir 100 milliards de dollars, eza impossible te, parce que Congo eza pays riche. Bon, soki sikoyo UDPS ebimisi programme, elobi ekoramener 150 ou bien 200 milliards congolais na fonctionnement na bango, bokokamwa. Tokokamwa te, parce que ezali richesse ya Congo, exploitation nango nde ekobota mbongo wana. Congo eza appelé te ya kozalaka na ba 2 milliards, 3 milliards. Merci bien, bana Kid, bana Poto, bana monde entier. Je pense que tout le monde aura bien image. Nous allons donc après messe. On ezali badéclaration mpe badire ya honorable Mpovo Ingela, oyo bazali candidat député national. Donc dire apesi baréponse, je pense ke na biyano ya bato ebele oyo bozali komituna mpe kolobaloba partout. Je pense que c'est là les images à laquelle dont oyo nga René Abiri, votre cardinal Moseko de la presse, na kosalelaki na mokolo ya lelo. Donc je pense que c'est ça. Merci de bonne quantité de de nos programmes sur Congo Température. Merci. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo température eye na mopepe ya sika. Yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.